loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele kelema tobundela mabele kelema tobundela ekolo kelema tobundela mabele kelema tobundela loposo kelema totelema esengo pesa soko mesoro banda kona bino epai wana bozomi penze bele na ngombo ya kolanda émission fait ya conscience émission éducative émission kelama na likanisi moko kolakisa moto moindo ya uti wapi ya komi wapi pe ya zali kokende wapi nde yango mokolo na mokolo tosalaka ba effort okende koluka bandeko nyonso baza na makanisi ya malamu na ntina ete kosolusa ebele bandeko bayindo bazokali bakokolandaka biso mokolo na mokolo kasi l'autre kosola sur date il y a le 3 mai 1491 oh biso mokili momato yebezali journée internationale ya presse kasi bandeko baza na religion africaine oza na bokamba mfumu kusu ke muzala pana na Angola baza na emoneli mususu sur date wana nini ebatami na kati ya date wana nini esengela ki bayindo bayiba sur date wana nena mokolo molelo tokana ki lisusu so nsande kondombele botale na tina ete okoba masolo sur bomo ya maka bomo ya lobiko ya bayindo nde mokolo molelo so to ya misusu bango nde kondombele botale bote na biso mbote ndeko na ngai tambi koka mbote pena bandeko yonso bajo ibongoli bakoya kolanda biso mokolo molelo ndeko ndombele botale mokolo na mokolo tozosolola na bino sie emoneli ya fumukusu les 3 mai tozana sanza mai les 3 mai baeban so mokili momato yebi ezalaki journée internationale ya presse surprise komonaka bereligion africaine les 3 mai makambo eza concerné biso te ya journée internationale ya presse les 3 mai ali date moko historique na bomo ya bayindo bayebi na bango yango te bamakambo ngo nyonso bayindo bakoma koyeba ngo kaka pa ya fumukusu kaka ye mutu ayebaka badate ya bale 9 mai kaka ye koyela biso bale 12 octobre kaka ye mutu moko ayela biso bale 3 mai nini ebatama na kati ya date wana mpona nini mpe azobenga ngo date moko historique na bomo ya bayindo maloba epai na bino ndeko ndombele botali ndeko tambi nalingi naloba na élite intellectuelle na biso telelo toze na ino bisakanelo telelo toze na ino bibwele telelo toze sans valeur inutile na mokili science sans conscience n'est que ruine de l'âme biso totangi sans kozala biso na kati ya maye totangi bomoto eza te mpo nini tolobi ndenge wana badate yonso ya religion africaine ezali kopromouvoir lelo na bokamba miane songa nzila fumukusu kia mzala mpanda na Angola ezali maye ya biso esengelaki biso toyeba tango tosepeli le 9 mars mbotama ya mobikisi ya bayindo fumu kimbangu omoni lisiko ya bayindo ezali date kokaki koleka inaperçu te tango biso tosepelaka le 2 juillet mokolo tokokanisaka batumbaka prophéteuse ya biso bayindo yaki bavita 12 octobre mokolo mfumu kimbangu azongaka mokila molimo to mokolo akufa na bango mpona kofacilite compréhension ya bato tozali na badate miike oyo ya maye ya ntina esalemaka mpa na biso me badate wana elekaka wa inaperçu de préférence célébrer journée internationale de toilette nga na mona yango awa na chaîne nationale journée internationale de toilette po nini po bandaki pa mondele journée internationale de tabac po bandaki pa mondele journée internationale de cigarette po bandaki pa mondele batui bozoba bayei kolatisa awa soki bandaki epai na biso kokenda kuna te tobetaka lisolo ya maître na esclave 3 mai balobi journée internationale soko pe mondiale ya presse mais c'est regrettable biso pe bayindo to répéter yango journée internationale de la presse est-ce que c'est importé par la biso 3 mai wana eza mokolo tobungisaka bokonzi ya bayindo mokolo ezala chite ya royaume Congo mokolo Rwanda nkuwa ndimi kozwa baptême mokolo les 3 epai ya mindele le 3 mai 1491 wana nde histoire na biso wana nde mokolo na biso ya bayindo soko tokomi na 3 mai wana tozali komona ndenge nini
mokili ya bayindo ekendaki na kokweya ndenge nini royaume to empire ezalaki na bokasi na eleko wana ekendeki na kosedimine rien que po roi andimaki mokolo moko afukama bescro ya bamissionnaire bayaka batia ye loboko nzoka nde soko tokotanga maemana na masolo ya mboka lelo badirigeant na biso bakozala te bayebakei kobatema na christianisme bakozala te bayebakei kobatema na franc-maçon bakozala te non plus bayebakei kobatama na islam to na bouddhisme mpo nini soko kaka na bateme ya pamba oyo roi nzinga nku afukamelaka liboso ya bescro ya bamissionnaire catholique yango ekumbi pasi oyo yonso nzinga nku arepresentaki nini mpo lobaka kaka bateme na ye kondima kofukamela bamissionnaire catholique ememela bagénération nyonso ebayindo banda pa na ye ntina mokolo malelo na kati ya libunga to mpe ya pasi arepresentaki nini otambi roi nzinga nku azalaki pouvoir ero wana dirigeant to roi azali kozwa na molimo kozalisa na mosuni ye azalaki kotambusa royaume kongo na mai ezalaki kouta pa ya tata moke kofukamela missionnaire ezali kokata relation na tata akeni likolo na se mpe kobanda kokambema sika wana moto missionnaire wana azalaki nani bapremier missionnaire bayaki basete de voleur bakondane ya mort bamilitaire oyo balobaki na bango pene na bino ekoki esila soko bokokenda koreusir mission totindi bino ya koevangelize banoir koevangelize banoir soko boinstalle évangélisation kuna baoyo bazalaki na bapene de mort bazalaki na ba 50 ans de prison baprison na bango esilaki roi nzinga nku azalaki roi oyo azalaki na niveau très élevé ya spiritualité andimi kofukamela bapauvre bamputu wana bayaka oyo ya bescro wana nde esika tobungisa bokonzi souffrance ya lelo mpo bandeko bazali kolanda bakocomprendre ke uta 1491 bokonzi ekwei ntango tobandi kopusana moke nde esclavagisme ebandi traite négrière ebotami babandi koincendie bamboka surtout plus grave ntango roi nzinga nku alingaki ase ressaisir ntango akomprenaki ke uta nafukamelaki bamissionnaire nabungisi bokonzi nabungisi nguya force ezalaki lisusu te ntango alingi ase ressaisir nde esika bautilisaka mwana na ye aefase ye donc elo tokokenda mpenza na bozindo ya masolo wana te mais leson tokoloba lelo na bandeko balandi ntango mosusu bayoki kaka date yango lelo date oyo roi nzinga nku azwaka bateme mpo nini imposition ya message moko colonisation scientifique faut botanga Charles de Gaulle il faut botanga soko Louis XIV il faut botanga Jeanne d'Arc il faut botanga Diego Cao baye kuna biso toze sans histoire biso tozalaki na bato ya mayele te biso tozalaki na bakonzi ya ntina te biso tozalaki na basage femme te bayebaki kobotisa te biso bayindo tozalaki na eloko te nyonso tokotanga nyonso tokosalela nyonso tolingi tosala il faut uta kuna te ça doit cesser na ntango ye tokomi tolobi maye ya biso aussi longtemps tokoconsidere te bavaleur na biso tokozala kaka ondire mokila ekatani na moseleke te ekobina meze na bomoi te ndeko ndombele ndeko futile wazalaki akompagne azobeta lisolo iparaki bosala descente na mwanda kaka bamasolo mpona ya date yango ya le 3 mai to ndenge nini na comprendaki mpenza malamu te ndeko tambi masolo to déplacement ya nesongi ya nzela funguku soki amozala mpanda na bisika nyonso totamboli ezalaki mpenza te mpo na date ya le 3 mai me ezalaki mpo ntango ya loposo pembe ekomaki na suka 1921 ntango fumuki mbango atelemi 431 nyongo na bango ekoki tofuti falaki loposo pembe batika biso tokabwana na bango tofuti oyo biso tosalaka bango me loposo pembe akembisi motema na ye lokola mabanga adeborde te lokola baavertissement nyonso epesamelaki bango elekaki 2017 ezalaki 100 ans ya 1917 tolimbolaki yango wana bamonaka na bino lelo tokozana Fatima 2021 centenaire ya Mfumuki Mbamba nesongi ya nzila averti nesongi ya nzila momoni mokobi misala ya 1921 amonaki
Pero kuna bango nde bazena eleko yo représentant ya tata kelili kolona sela mokilo ya mosuni molobie pa ya bayindo bamonaki bango nde batelemaki bandangi mpo ya koyebisa loposo pembe loko averti yango ntina ya balosambo. Donc ti bokendaki mwanda ezalaki mpona koverse kaka mondele na balosambo ndeko tambe biso tomeseni koloba soko bilili bise tolingaka kotia bise ozeu te totambolaki na baelemo élément tobandaki nango na manaka eleki ayaki ya 2015 mais tolingaki tobanda wana mpo bamona tozalaki na 2015 mais nesongi ya ntina balobelaki 2017 na 2021 lelo natamboli sika na élément ya losambo ya nesongi ya ntina fumukuzu kia mozala mpanda na ngola na bangunza ya religion africaine ndenge bazali kosaka po ya koyebisa loposo pembe soko bosombaka biso na mbongo na misolo tozongiseli bino misolo na bino basali elembo ya kozongisa misolo na bango na océan soko bilili bise biso kotia bise oseu te soki bilili ezali biso tokotia bise oseu te bandeko na régie soki boza prêt bobalansele biso élément oyo ndeko ndombele botale akumbelelaki biso mpona biso mokolo molelo banomboke Afrique badétruire yango babeti biso donc kaka époque ya Zingaku eleki tokomi na époque ya Alfonso Premier babandi kovide biso siko makasi na découverte ya États-Unis pardon ya Amérique moto nyonso ya mayele aza ya komema moto nyonso ya makasi aza ya komema nde bavide biso na basavant na biso donc na mokuse bamemi biso bonzambe nyonso po christianisme evanda ndenge evandi bato bakoma docile etape ya yambo ya christianisme ezalaki na criote moko ya kosakana nango te yango ekontinuaka ntina lelo sikoyo bakoma na mort silencieuse donc bakoma koboma tiweri ya CCC ya malembe bapremier missionnaire blanc mosala na bango ezalaki te mpo baya koluka kolakisa biso botata mokili nini yango bakokaki kolakisa biso kolamba ubie kolia ubie komela ubie kovanda na kati na société kobala to kobalisa kodirige bato ubie kosala biloko nini bakokaki kolakisa biso po toyebaka nzulu toyebaka kolamba toyebaki kopelisa moto toyebaki kosala mbeli toyebaki kosala mafuta toyebaki komata nzete ya mbila toyebaki kobimisa mafuta na kati na mbila toyebaki kokata ebale toyebaki kopesa information toyebaki mokonzi azalaka nani toyebaki mpe balandi bazalaka nani toyebaki mpe ntina ya nzela mpo nzela eza na français te nzela eza na minoko na biso eboyeba bien ntina 1787 na France bazalaki ata na nzela monene te lokola nzela oyo kaka ya mabele oyo ya kokendela mbanza bazala na ngo bazwi banzela minene grâce na biso alors tokokende kaka na shema mibale ya koloba kaka ete lelo bango nyonso bagangi mokili eza domine na Satan mokili eza domine na Satan eza na maboko ya mondele e mokolo moko mokili ekozonga na maboko ya nani ya Nzambe selo bango tata mokeli me ntango ekozonga na maboko ya tata mokeli na mosuni awa mpe fo ezala na peuple moko oyo ya korepresente tata mokeli yango parce que soki peuple moko azali mpona korepresente Satan il faut peuple mosusu mpe azala mpona korepresente tata mokeli siko peuple wana ekozala nani parce que mfumuki mbango alobi yango mpe mundele akokoma mwindu akokoma mundele lelo bazoleba motu mwindu nde Satan emundele ayebi nini na nini ezali alors biso baye toyebi makambo oyo ntango mfumuki mbango asakolaki asakolelaki polele amati na likolo azoganga mokili mobimba ezoyoka polele wana ezalelaki wapi na nkamba ntango atombolaki loboko ezalelaki wapi ese bato nyonso bamonaki yango kaka moke ya bato
Kaka bato nyonso bamoni yango te me boyo bamonaki ndenge bamona bango po bango nde bakokumba sango epai ya baye bamonaki te mpe bazalaki te biso toye na mongo kongo ndenge tozosolola bayindo banso bazoyoka bake mosala moto na moto mpe na distraction na ye kasi biso nde bato tokoyebisa ke toza na 2017 ezobalana na 1917 balongo ke nyongo oyo biso todefaki tofuti yango mpe esili sikoyo tozokota na eteni ya ye mundele akoki komata akomata te kasi po tokota na eteni wana ye akomatela te tokosolola te biso banso kolandela pasi oyo tozoyoka ntina lelo mundele alatami na lolendo ya komonela biso vraiment lokola biloko toloba te na mabele na biso tokomi bisakanelo totuna tata mokeli ebandeli wapi mpe eza lolenge yango wana biso banso bangunza bavutuka tokotala epai moyo epingelaka mpenza epai ye tata mokeli ayelaka mpo ya kolamusa biso Mubatanga bamweni boteleka baoba na bafioti babayambele bakeni belimase bene kibeni luimba bibadingani hulu kibeto tupindele vobele luyisa munapula lumitulu kindoni lufiliso kubatata bakungu tulendo munakutupula tsonize kwengina mani mubatula kumbiye mbongo yesalukelo beno keleka lutuyambula tusola kumbiye mbongo kadi munasalukelo kamunalekwa kuhulu kibeto tupindele vokeleka beno lutuvuata mbasi votusola salukelo tsonize kwengina mani kutukangwa tuzuko bikotela tubakila sumbuleki gana tukanga manekeleka akala makande zindinga bangala baduba bakongo baswahili batetela basonge keleka mubalomba kubeke tubalombila kubeno lubakula beno lusola kaka nkongo lukula kalika luisi na makanda mamoko hunu kibeto tupinde lero beno lukula makanda mamoka tula kaka misi mkakwikila kuyenda boloko Chorize kwengina mani. Libudu dimpelo kukayisa mutodonye. Toma kututomisa kweto. Toma kutusungika. Toma kutukituna bamfumu bana yenganga keleka bantu bamfumu. Beto katwetu kubabakisa kutwetu kubawuni na mangu. Keleka boba umu mfuasi nimpata kasi nimtiaki. Chorize kwengina mani. Kansi. Wafumu kimbangu. Yegibudu dimpelo kukayisa mutodonye. Toma kutufuasa kutupataka sa kutukituza keleka bileko biko na fulu sakanano. Gitu kila bobo ni yani. Fumu kibani. Bika kisaka na munzango keleka beno yikuli kana ndoni. Beno yintoko solo zikana ndoni. Beno yikintinu kikana ndoni. Beno yinzangu kulu yikana ndoni.
Idi au duna kata mana kutufuata mtaanza zomo fulu ya boye mwamonzo no. Kanuna kutusisa kutufilo kolego vita mtango. Ye makande zindinga bena kulukuikila. Bena kulunama bena kuluzai. Ndombe mfulu kiakio kikenea unazai vwili wani vulusi. Vwili kutata kwa ni mpungu tulendo. Yekele kauna yenendo yengolozani. Yekele katata beno zinadienu. Mbangu dimfika Yeswe kama mbangu dimfika Yeswe kama mbangu dimfika Yeswe kama mfumu kimbangu. Hiki au dimundu dimpelo ye mandani. Toye mboka mboka, toye kibale kibale. Toye kibale kibale. Toye na mboka na yo, maye zake. Zake yake. Mena mboka yo botama, atamwa ibale ya muke ezali. Maiwana oya muke esangani na ya munene ameni maiwana ti awa na oceano tokomi na ti na fleuve nsima tokoti awa toyokani kanisa sikoyo yo ye korepresente maiwana yo ye korepresente bokoko wana
Sumba simbiongo sini siyakuwa luendo tabutambo ndio mbeno asi kankazile bati sumbele siende kabikangwa asi makuti mkato Bika mamonso no matuna sana mbele mdogo la ek kuna ngoro yelendo kianzani yote nuru kia upasivo ya kujiwa kwa nyakuka kwinu bora ngani konda masola idinda izoa ya dola sani wega yenga
kane mundungisa mundungu zimbungiti batata bakungulendu bazituswa bebakalunga kakemuswa malungeli Yaya Kimba wakiyekola mpasi olobeka mfuswa okilamona wongako nankwasibika yakikesa ekibakala kibasongo tunasongako niwalongela ilikitatampani niwalongela ibyakwatatambani niwalongela lwangana lombe tuyakutika mamusalungi twatambula tutekela nkuyekola mpamu tukobela mudamu zazo ekubyabiro ikamula kibalijaku nakusalusiwa yemunakuwa Isande Mboka Tulende Bantotosamzakuzele Radi vyomolo bisakili Zibulanza bizabarabaku Wala mafipi mbabu Katulanka kunyanyo Fina mambeto mpangulu zazo Fina mambeto mpasazo Fina mambeto mpangulu Lwenda yeto Usala yao Watata mutulendo Siembo wapemba kalunga Siwa mteki kongo biso toza na bopesi na bango te mpasi nyonso tozoyoka ye stanley na bato na ye nde bapesaki bato lokumu cimetière ya bato kasi mpasi biso bato tosalaki mosala tozalaki kuna na se bapikola biso bazwi mikuwa na biso liboke bake kokunda na kitamo liboke kaka batie bino kaka sandoli moko me awa babongisi ekokontinue boiti wana biso tozalaka bazoba na bango lokola bango bandimaki ke tozwi indépendance biso na afrique na congo mpe
batala bino bakosana bana bakitani ya baoyo bango bakosaka bino bozongi lelo ezongi bino lelo eza mpo boyebisa bango to bino bakolo mabele milimo kaka oyo ya bino mayele na bino nde ekosala mpona mboka oyo to mpona bana oyo nyonso ya bango bamema bazongana bolaki bango bazongana soki bakozonga nango te bamoni ke bakotya motu makasi bino bakomi bozongi tokotala soki mabele eza ya mondele to mabele eza ya biso bayo kuse yango wa chef coutumier, fongola mabele. Chef coutumier, fongola mabele. Chef coutumier, musicien. Chef coutumier, extrême peuple. Chef coutumier, mabele na biso, tolingi kimia. Tobandela. Chef coutumier, fongola mabele. Chef coutumier, musicien zété. Chef coutumier, esengo ya peuple. Mabele na biso moko, tolingi kimia. Mundele, zonga, epaina, nayo. batikaka bino awa elembo batikaka bino awa elembo ya mosala oyo bino boyaka kosala awa mpona bolamu na bango bana na bino oyo tina lelo oyo bana na bino balingi kotosa te mosapi batiaki ete biso na bino nyongo esila kasi nzoka bobakisi nyongo nyongo oyo bobakisaki nyongo oyo ebakisamaki yango tozali kolobela lelo na kati ya mabele na biso ya bakoko botala bilongi oyo malamu botala bilongi oyo nyonso malamu bakolo mabele nde baye bakolo mabele bobimisa bana na bino bososolisa bango ete mabele oyo eza ya bino lokoso pembe te mabele oyo eza ya biso bayindo botika biso na kimia na biso tobongisa makambo na biso lokola elingi biso ntango esi esilaki bozonga na mabele na bino bobenda bana na bino bobenda bana na bino kasi toza na likambo ya nyongo boza nango epai na biso lelo boyebi bino moko malamu soki ekofutama te soki bokotika biso te na mabele na biso mabele ya bana na bino ekozika mabele ya bana na bino ekopanzana mabele ya bana na bino ekozinga bokozanga nguya mpe bokozanga makasi emati bana ya bayindo likolo ya banzoto na bino boyebaka kobanda lelo bokomi biloko pamba bokomi biloko pamba bokomi biloko pamba na kati ya mokili mobimba moko kaka etikali na bino bofuti nyongo bofuti te biloko pamba elobi bangunza kilokiba elobi bankumu ya mabele elobi mosolo makoko lobela bango tulombele tukonko te
kwa bena Kongo mbangiza mtoto mukundumbi mini mitoto mnabandombi bena bandundu banjari na yala mitoto nami tangu ifona ndonga na kango no kale no kulatuka endala lwenge saboba tsilina nitu batele no beno kibene tintangu ifona katuke no kumitoto nanga tasisana beno mpasisi la jimuisa bandombi tangu ifweni ndiyo kakaturam pasizen lukasanata mamba kasukula kakomba temba kanata kendi kalumbia bibia ya mulu lendo la bumpungu tuni mtoto mya bandombi bayala mtoto mya bayala nsam beno endeno tembo talukasa kula tuka beno na miyana mitoto kaluku mitoto miyano si seno bia bula bonga bila nata tele no bayeno basinento biji bakarisa dio beno bia bandombi ntangu ifweni wajiri yangu mbishinga wantabukila munzani walombolo kumudia engwa ni byotu lombele malu tariri mayelele wena ngangu kasi bena bandundu kale no kumitoto mieno bena bandundu kale no kumitoto mieno Leopold dena kangwa kwa konso no tulombele kale no kumitoto mieno kala bigisi bena pe biba bonga be nateno bya ben so ni bilombolo kinto na bet ya beto ni byo bisala ngucheleka basolo ko eno kutukungu munavuna pamoja ngolo tulombele ko bandombi ndeko ntombele botale fumukusu balosambo ya boyi mais bon makambo bayindo bayibi na bangongo te nazo kompo te bikolo nyo se komi kaka makambo ya losambo c'est que eloko musupeza ko batama balosambo ya modèle ya boyi pona ka kolela ka pona pasi ya bayindo to ningi kasi ndeko tambia wana plateau na olobaki nanga fumukusu ne pas spirituel po abale ko la politique na yebisi bino mosala esalamaka peze kokoba kosalama to bulingi ndeko kosela mo publicité te ngana lobaka soko lion akomi ko rappeler la bato kende ko ze ko mona ngabo na ze lion se ka ze nyao po lion ko rappeler na moto te moto soko moni oyebi wana lion mbolo ko soko moni akinya yebi lion ne songati na fumukusu kya muzala mpanga na ngola par sa nature azena ino te moto ya kolobanga ze ko détenir oyo te tikanga inende kondombele nanganga na komboa donc mutu moi ça qui to kamilo bela katika amiro bela kate otali opesi ba caractéristique omoni ngai nde sikana lingina banda kolatisa na mokili ke nesongendi na fumukusu kya muzala mpanga na ngola ko tango tolobaka bazen mokobi misala ya 1921 slogan te eze jalelo te mutindami ya tata moke mutindami ya tata kelili kolona c'est mon mbongo ya pemba kalunga wa epa ya bayindo monde spirituel na biso ya bayindo lelo tokoka yango na nesongi ya nzela qui pouvait croire que na tango wana cérémonie ya boye kosala salinga toto malili ne kondomé tena wana bato bazé komi benga soko ba njoku bato bazé komi benga soko toyoka ka bato musu na kenda réunion na mapata kuna mapata nini yali be milingate grâce te nini zekuna te omoni mosala esalemaki 2017 santa ya maimalekaki na Fatima ezalaki na tango nesongi ya nzela barapele lisusu loposo pembe bobosana te makambo oyo mari ntango amonanaki na Janssens na Lucie na François oyo alobaki na bango ntango ya bayindo ekoki botika bayindo ekoki koleka te na 2017 wana esalaki 100 ans a rappelé bango pona koloba na bango 2021 centenaire ya mfumu kimbangu ekoleka pamba te yango tango bomoni na mikanda ye bakomelaki loposo pembe balobi le dieu de l'univers m'a inspiré le dieu de l'univers m'a inspiré ne songi nzela nini akomela bango ayebisa bango soko bokotika bayindo te bokobetama ndeko nobele tango mfumukusu azokoma bongo wana ndiye baceremonio bookenda na boki bosali aya akomi atindi nyonso ezali kotambola elongo tozali kokoma nesongi ya nzela bazali kokoma losambo ezali kosalema bazali kokoma losambo ezali kosalema mpo nini losambo esalama énergie koyebisa mpe milimo na bango esika bazwaka source koyebisata bango na niveau ya mais comment mais bakotaki awa na nzela ya évangile bakotaki awa na nzela ya soi-disant spiritualité esengelaki kolandela convention mpo tolobaki na manaka eleki etumba ya biso na loposo pembe
na mosuni te na mosuni toze na mandoki te baze na babombe atomike baze na mandoki nyonso mokili bango nde basala etumba na biso esika toze bavainqueur eze na aide spirituelle mpo niongo esilaki yango bomoni nesongi ya nzela arapelaki bango mpe oyo touti koloba wa tout à l'heure bozila afrike na mandoki te mpo tosala bamandoki te mais oyo ekobeta bino ekouta na asi oyo ekobeta bino ekouta na asi batelespectateur télévision ezali ngonga tokoki kodéborde baminiti oyo te bapesaka biso bandeko na engagé bazosenisi mpena tobelemi na suka ya émission na biso kasi moto nyonso aza na posa ya bamatere boye bosabone plus mingi na chaîne na biso bamwangisi vouvant bosabone baémission eseke koyebele tokoexploite sijo makasi bino bozosoli bakololation na nzela RTVS chaque lundi na ngonga ya 22h toza na RTVS pe chaque vendredi na ngonga ya 11h wana na télévision bakosoli baku na nzela ya radio FM ozali 89.0 Bo chaque mercredi na 21 et puis vendredi na ngonga ya 22h bande kuna Congo central bozo panza be mission balongona na bino na bangunzo bazali kuna nyuso ko tanga ba komote to be na soka émission na biso de kondomele na molo mbangu 30 secondes et belé ba téléspectateurs ba suivre batali bino ni ba ko retenir pour na cérémonie ya balosambo ya boyi malo be pa ni moto ko pesa tira na singa matondo ndeko tambingana okaka motema pasi 30 secondes soka ki émission ekolobela bibelu moto koma mpaka sali kwa goli kosona ye wana bopesi ntango ebele makambo ya ntine akaka bele to basa ngonga ezakaka bengonga yango lo yembo meto mona ka be émission ya bibelu e bandaka wa 22h telo bina tongo biso to koloba na ba dirigeant politique ya mboka na biso tuame kaka Rwanzinga ku afukami to bungisi bokonzi bino boyeyi lelo représentation lokola Rwanzinga ku yeleko wana bosaleli spiritualité ni bomoni bolandi awa emoni liso kotobolaka liso te 2017 ndenge losambo ezali kosalema nesongi ya nzela na bangunza bakomeli loposo pembe miso ezali komona to bozali bafanatique te soko neleko moko batangisaki bino pozala motindami fo mwasi moko ya mosuni azwa zemi ya nzambe moko azalaka na molimo te biso tolobi baprofete yonso baya na mokili bazalaka bana ya baboti na bango bazalaka mibali ya basi na bango bazalaka batata ya bana na bango tolobi baprofete yonso Jésus azalaka mobali ya mwasi na ye papa ya bana na ye Mahomet Buddha bato yonso wana me ya motuye ezalaka oyo baye na yango lokwa bilembo oyo baye na yango lokwa message yango nde ya motuya nesongi nzira fumukuzu kia musala mpanda na ngola makolo mibale maboko mibale po bato bazalaka ndenge wana me mayeba ye na yango nde ntina oyo kozalisa lisusu mboka na biso na bopikiliki pe lobi tokolongwa bakoloni soko kozala bakoloni ya loposo pembe me tokozala bamboka na vrai sens du mot nzela esenga ndeko ndomele botali na balingi bazwa biso babengi biso na plus 243 89 86 222 07 plus 243 89 86 222 07 matondo mingi na bino ba téléspectateurs kosomaki pete bele kolanda biso tata mamesi kozwami tokosenga na bandeko botala photo ya mokonzi ya bangunza funa kosuka mtsaka pala yangola maeba ena yango tala cérémonie bato bazokanga kobimisa bato bangolo na bamakolo bayebi suksi ya pasi ya bayino te seke kutamela bayebi teke bamindele te bayaki bayaki na besprit na bango esengeli siko kozongisa besprit wana tala cérémonie tala losambo bitumba ezonga epai ya bamindele boyoki yango tata mama ayemeka kointerpele biso commentaire eza mingi te na nzela ya cadrage tozalaki na ndeko na biso po aku asungaki biso mpo na bilili na réalisation tozalaki na 9 lumière ndeko ngala pe invité mokolo molelo ezalaki ndeko ndombele botale na présentation ezalaki ngai ndeko na bino tambi koka moto nyonso aza na posa tokocontinue sujet oyo tikela biso mituna na nzela ya Facebook tambi koka na WhatsApp oyo eza numéro na nga plus 243 82 319 22 25 plus 243 82 319 22 25 tika mituna na yo na bémission ekoya tokotuna fumukusu tokotuna ndeko ndombele botale bokozwa biyano na bino kimia ya nzambe ezala na bino tokutani na poso ezali biso esengeli tokende na unité africaine sikoyo tosangana na bomoko mindele bazokende na kokabwana mpo bango nde bakabolaki baninga sikoyo kokabola ekozongela bango
mindele bayaki koyiba bozwi na biso bake ko s'enrichir nango fo baya kozongisa yango soki bazongisi te na elle spirituelle bakobotola ndenge bomonaka justice ya mokili ke bakosaisir yo babien omoni alors lelo bomoni ke basociété nyonso ya mindele eza aux arrêts donc eza etelemi omoni ezosala te parce que eza babien malaki bakangi yango nano bastopa yango bosimba nano yango te na tribunal ezalaka bongo te eloko bosimba nano te yango te telemi wana bosimba te moto akende susu kuna na mosala te ala bino nyonso na cachon na prison résidence surveille du babimisi basoda bazosurveille moto abima te mais lokola ezali eleko na bango ya kobetama nde bazokende kobomaka bango armée komi armée ya kolokota bibembe kuna sikoyo biso soki boconfine awa bobimisi ata la police ata armée bango kuna armée na bango eza sikoyo lokota bibembe mpe kende kokunda bobiso awa sikoyo bobanda kolokota nini po biso tozokufa na biso te na bakorona wana po korona awa aza na ye tokoki kobenga ye ayaka ne pèlerinage ayaka ne kotala po asali un mois we ayaka na ye azotala kaka boye bakoseli ye makambo kabomi 20 mort po ye ndenge abomelaka na mokolo 200 400 000 mais bino bozwi ba 20 mort bolingi boy et puis ba 20 mort yango moko après 2 3 4 jours okuna kufi boye mais malaria kutu azosala terrera corona si awanganaki na eza ye te donc badirigeant na biso tozwa mayele tovanda esika moko bareligieux bapoliticien mpe batechnicien bahomme de science tovanda totala awa poto ezozinda awa nzala ekokota na poto awa pasi ekokota nini tokosala awa epai na biso media ya mindele bozalelaka yango mayele ntango nyonso bozolanda e tokosenga na bajournaliste na biso bakende kopuise information na source oyo mpe eza ya solo omoni tosengi mpe na bamedecin na biso basunga badirigeant politique tosengi mpe na baservice na biso ya renseignement esala mosala nango na badomaine nango parce que service ya sécurité eza kosécurize kaka te mboka na tentative ya coup d'état eza kosécurize kaka mboka te na baenvahisseur moko balingi baya koprovoke guerre awa to soulèvement baza kosécurize mboka na nyonso tina niveau ya santé tina niveau ya kolia nyonso alors nasengi na service na biso ya sécurité na barenseignement nango bakende kose renseigner vraiment la source soki toza na ebembe ata moko ya corona awa parce que ngai na badonnées spirituelles naza na yango na Afrique mobimba ata moko nano akufi te na corona amwe boloba na malaria na typhoïde parce que symptôme ya rhume kosu na température élevée eza déjà ese vande la biso awa banda kala soki komi na 40 tia mwana mai esale mayele ntozwango kala te po tobelaka yango bo soki lelo corona ye apesi yo rhume apesi yo kosu apesi yo température 40 mai okotia te okotia te soki okotia mai novalgine bantalgine pour la fièvre, on peut quitter sa fièvre. Cela survient après que le président a qualifié les résultats d'un exercice pour tester l'efficacité de l'institution comme étant douteux. Magoufouli a dit que le ministère de la Santé du pays avait envoyé des échantillons non humains au laboratoire et que certains avaient été retournés positifs au coronavirus. Ils comprennent des échantillons de fruits, d'animaux et d'autres fluides provenant d'autres organismes. Donc, en tant que gouvernement, nous travaillons jour et nuit. Et si les pattes sont positives au coronavirus, alors l'OMS devra travailler dur sur ce point. Et si les chèvres ont le coronavirus, et s'ils ne savent pas si le virus est seulement limité aux humains ou non, alors les scientifiques n'ont pas encore travaillé assez sur ce sujet. Vraiment la source
soki toza na ebembata moko ya corona awa parce que ngai na ba données spirituelles naza na yango na Afrique mobimba ata moko nano akufi te na corona amwe boloba na malaria na typhoïde. Allez, bon filmer. nyonso alors na sengi na service na biso ya sécurité na ba renseignement nango bakende ko se renseigner vraiment la source soki toza na ebembata moko ya corona awa parce que ngai na ba données spirituelles naza na yango na Afrique mobimba ata moko nano akufi te na corona amwe boloba na malaria na typhoïde parce que c'est en ce moment de ko s'abuser na ye. Congolais, nous voulons que le peuple congolais, le gouvernement vienne sortir de là. Ça fait beaucoup de jours que nous sommes ici, on ne prend plus de médicaments. Nous voulons sortir. Ministre de la Santé, Ozoyo Kabiso, Toza Posato Bima. Baboy to bima pombongo ezate bo futite. Inerbe ayaka na ba résultat te. Ayaka na ba résultat te. Chloroquine pe awa jumusu bomeli jumusu bomeli te. Domela isu chloroquine te tosali bo epoto sisa ba cure. Nyonso alors na sengi na service na biso ya sécurité na ba renseignement nango bakende ko se renseigner vraiment la source soki toza na ebembata moko ya corona awa parce que ngai na ba données spirituelles naza na yango na Afrique mobimba ata moko nano akufi te na corona amwe boloba na malaria na typhoïde. Continuez à lire la Bible. À travers ses écrits, vous arriverez à discerner les actes de ceux qui sont venus vous apporter ce livre et les écrits ou principes moraux contenus dans ce livre. Il faut qu'un voleur soit saisi avec l'objet qu'il a volé. Nous aurons notre propre livre sacré, dans lequel sont écrites des choses cachées pour la race noire et le peuple du Congo. Un instructeur viendra avant mon retour pour écrire ce livre et préparer l'arrivée du roi. Il sera combattu par la génération de son temps, mais petit à petit, beaucoup de gens comprendront et suivront son enseignement. Car sans cet enseignant, qui préparera les peuples Congo? Car l'arrivée du roi sera très meurtrière et sans pardon. Alors, il faut que les peuples du Congo soient instruits avant cet événement. Vous ne savez pas encore ce que c'est qu'une guerre spirituelle. Quand les peuples Congo commenceront à se libérer, tout pays qui osera attaquer le Congo sera englouti sous les eaux. Vous ne connaissez pas encore la puissance de ceux qui sont envoyés par le Père Tout-Puissant. À quoi sert à l'homme de s'attaquer à Dieu si, le jour de sa mort, même s'il avait beaucoup de biens matériels, il n'a même pas le temps d'arranger son doigt? Vous ne savez pas de quoi est faite votre vie et pourquoi vous vivez. Car, exister physiquement c'est apparaître comme presque rien. Pourquoi tuer son prochain et espérer rester en vie, et pour combien de temps? Dieu n'est pas le temps, ni l'espace. Il est un tout dans le tout. La génération. Tosengi ete bitumba ekwea lisusu na mikili mia poto bato bayindo balamuka mpe balata bomoto boye babungisa utakala tosengi ete bitumba ekwea lisusu na mikili mia poto oete bato bayindo balamuka mpe balata bomoto boye babungisa utakala Mwindo tobundela mabele lokoso mwindo tobundela mabele lokoso mwindo tobundela mabele lokoso mwindo tobundela mabele